Merci epa na yo ndeko ozingolu ya kolanda biso na nzela ya émission Christ revient, émission na yo, émission na nga, émission na biso nyonso, émission oyo epesa makamikolo nyonso ya tongo 5h30 tozalaka deja wana ozolanda biso na ndako na yo tolobi kimia na nzambe ezala elongo moko na yo ozolanda biso na matanga bisika oza obungisi papa mama obungisi yaya leki obungisi mwasi mobali motema eza ya kolela ya kozoka ya kotungisama na tongo na lelo tobosani yo te tolobi nzambe azala malamu mingi mpona bomoi na yo ozolanda biso na 4 coins ya ville tobosani yo pete tolobi bolamu na nzambe etambola na yo ndeko na nga soki tokomi na tongo lelo eza na ba effort personnel te eza mabongisi na nzambe asepelaki parmi les vivants ya mokolo lelo nga na yo tomikuta yango nde esengeli tozala reconnaissant envers ye na bolamu mpe bolingo oyo atalisi yango na kati ya bomoi na biso bolingo oyo ekoki jamais kosala biso mabe malgré lolenge toza bolingo na nzambe eza nango wana ezoleka na koluka biso etamboli inde koya kolongola biso bisika wapi tozalaki lié bisika tozalaki condamné bisika tozalaki abandonné na tongo lelo na oya sali kati na bomoi na yo c'est pourquoi yo oyo okutali na biso na tongo lelo na nzela ya émission Christ revient ekozala malamu otala oya za pembeni na yo oya za zinga na yo oya za naka pembeni na likolo mbetu ningisa ye la musa ye yebisa ye tango toyoka kanzambe koloba esili kobelema papa la musa mama la musa papa to la musa na bamoko na bamususu tozala wana pona tina na koleka na kobondela nzambe na tongo na lelo elongo moko na yo bisika nyonso ozwami ndeko na nga yebaki toza na ngonga ya émission Christ revient. Émission Christ revient eza na bit moko ya ko préparer yo pona tina na bozongi na Yesu Masia pe komema yo na kati ya bokango la miya solo ko préparer yo pona tina na bozongi na Yesu Masia pe komema yo na kati tobondela nzambe longo na yo ezale kuti yo na ndako ezale kuti yo na musala ezale kuti yo na prison ozotambola na nzela na kati ya mutuka likolo moto likolo velo soit ozotambola na makolo okutani na biso na nzela ya émission oyo bisika oza bien aimé tokosenga na yo obongama ozo vraiment position moko ya bien se concentrer na kati na yo tobondela nzambe elongo moko na yo papa kati na kombo na Yesu tolobi merci ya ebele zonge pa na yo poza mobateli malamu obatelaki biso butu mobimba tolalaki neti bakufi toyebaki te soki tongo lelo tokotelema na kati na mabongisi na yo nzambe osepeli na tongo tozala wana pona koleka na koyeba kokumisa yo yango tomizongisi na loboko na yo tozongisi liloba tolingi koyoka olobi otindi liloba pe liloba ekangoli tikete na tongo na lelo nzambe lilobo ezobima ekangola ebikisa pepe sa solution na ba problème to s'opposer na influence nyos maléfique oyo koluka kotelema pona ko combattre vie ya batu na yo to zangisi yango makoki au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur to sengi ozwa le devant ya moko na tongo na lelo bisika bana na yo baza molimo na yo azwa contrôle aloba akangola pe asala yango tolobi kombo na yo ezwa lokumu po tokomilakisa à travers liloba oyo na kombo na Yesu azali nkolo pe mobikisi na biso tolobi biso nyonso amen na disponibilité oyo apesi tozala wana pona koleka na koyeba koyoka ye nzamba azwa lokumu na ndenge achenga na yo wana tongo nyonso toyoka ye pokwa nyonso toyoka ye à travers émission Christ revient yango tolobaka toza na bit ya ko préparer yo kaka pona bozongi na Yesu Masia po toyebike toza bapaya toza baleki nzela mboka na biso na seko eza awa te tozolekana toza nde na mobembo un jour tokozonga bisika wapi touta
yango po tokende kobika seko na Christ, tosepela elongo na ye, tofanda elongo na ye. Bien-aimé, esengeli na biso ngonga nyonso koyoka liloba. Po liloba oyo yango nde eza na makoki ya kofungola yo, ya kokangola yo, ya kolakisa yo nzela oyo koleka na yo kolanda. Liloba oyo yango nde ekoleka na koyeba, kooriente yo. Sepelaka chaque fois tango liloba na Nzambe ezoteyama. Zala na kati esengo. Kotungisa te. Nga nazokama mutu mususu azomitungisa na tango liloba ezoteyama. Bien-aimé, Nzambe mobimba ndazoloba. Tango Nzambe azoloba, koma yo kotungisama. Tango Nzambe azoloba, ozo murmurer pourquoi? C'est-à-dire etalisi biso ke oza libanda ya liloba oyo. C'est que oza motelemeli na Kristo pona nini yende akoleka na koyeba kotika ke Nzambe azoloba. Tango alobaka makambo ya malamu nde esalemaka. Tango ya azoloba oyo ezalaki musika ekobima ekuti yo bisika oza. Tango ya azoloba oyo ezalaki impossible bien-aimé ekomaka possible. Tango Nzambe azoloba oyo baboto na bakima nango ezongaka yango moko sake osala effort ya kokende koluka ngo kuna. Tango Nzambe azoloba musala oyo eboyaki yo ekimaki yo bambula na bambula musala yango moko ekolanda yo ekobima place eza koyoka Nzambe koloba. Bien-aimé, etungisa yo te. Etungisa yo te. Pourquoi? Baumeli bazali suna matea mswa kote yake. Ekomika moko na zomi. Batungisi pe biso na ba 1/10 nango. Soki tozotea eza poyo okangolama. Yamonde tozolobela. Et Bible dit c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Soki tozoloba na part ya Seigneur, eza pona biso te kolonda pemeli biso. Nkolonga fungoleli biso. Bien-aimé, likambo moko na zomi Nzambe nde alobeli biso toloba po amoni ke oza na kati ya pokoso vie ezokende te makambo ezotambola te ozoyeba origine ya souffrance oyo oza nango te ozoyeba te pourquoi bokauki ya modele oyo mpona nini soki nasimbi mbongo efandaka na maboko te ekosila lokola nde mungwa na kati ya mai mpona nini soki naza na baproje yango elataka nzoto te bato bakoprometre nga moye barealize bapromese na bango eza te nakozwa promese ya mbongo eye oui nasali baaktivité na nga mais reveni ezozala te. Nzambe amoni ke oza na kati ya kotungisama. C'est pourquoi asepeli kotinda liloba oyo ya moko na zomi. Asepeli atinda ozalaki na kati ya ignorance toloba na nani. Eske yo yebaki wapi nde minyoko na yo ezobandela? Eske yo yebaki bokauki ezouta wapi? Yo yebi mbongo esili ndenge nini? Directeur ya entreprise ozwaka salaire mesalaka nango eloko te ozoyeba te pourquoi. Médecin, professeur ozozwa mbongo me eloko akosala na mbongo wana ozoyeba te ndenge mbongo ezosila. Nzoka nde eza na mbeba moko oyo ezosala ke mbongo wana esila. Eza na maladi moko, eza na likambo moko oyo etungisi yo kozanga kofuta moko na zomi. Yango nde bokono oyo elie ekreye dépense epa na yo kozanga kofuta moko na zomi. Oui, oza na bagrade ozwaka 5 000, 10 000 dollars par mois, ozozwa 7 000 dollars par mois toyoki yango mais eloko nini yango ozosala na mbongo wana? Ata lupangu ya pamba na sega makuna bazoteka oza nango te ozwaka 7 000 dollars par mois. Ata lupangu ya pamba oza directeur ya entreprise ata lupangu ya pamba kuna na segama oza nango te. Eloko nini ezosala ke mbongo ezokweya me osala nango eloko te kozanga kofuta moko na zone eza maladi moko munene oyo ezodetruire
vie ya bato ebele lelo ebebisi bomo ya batu esilisi ba commerce epoti yango ekitisi yango na niveau 0 ekiti bien aimé kozanga kofuta moko na zone ekosise yo jusqu'au bout okobanda koloba ke baloki yo te yo moko miloki yo moko ndoki ya bomoi na yo moto te tata mwasi te noko te makulutu te leki te yo moko oza ndoki ya bomoi na yo mpona kozanga kofuta moko na zomi tozoluka basorcier bisika nyonso bien aimé ozoluka sorcier bisika nyonso sorcellerie koleka moko na zo kozanga kofuta moko na zomi eza te soko ozangi kofuta yango bien aimé okoloba ke balokinga nzoka nde baloki yo te yo moko nde omikuti na kati ya situation oyo oza nango lelo yo moko nde omikotisi yo moko nde occasionne bokauki ya modele oyo ekuta yo yo moko nde occasionne commerce na yo ekita epotana yo moko bien aimé mutu mosusu te yo moko bisika ozolanda biso na ntongo lelo mpo na nini kozanga kofuta moko na zone kozanga kofuta moko na zone oza moyibi liboso nzambe ye moko nde adeklare yango Clémentine Mérité na Malachie 3 verset 7 à 11 alobi vous me volez yokana no nzambe ndenga alobi alobi vous me volez la nation tout entière c'est-à-dire ozoyiba nzambe bisika oza kose kolekana koba kose soulager te koloba te ke onga na futaka oui efuteli yango ya ndenge nini ya badelestage ofuti na tongo 10 heures soko zwi owana eza ya nzambe te eza ya nga ofuti na 12 heures 13 heures nzambe akanisi yo lisusu owana eza ya nzambe te eza ya nga nde yokanisi na modele wana nzambe akoleka na koyeba kokanisa yo ofutaka régulièrement te ntango tozolobela régulièrement lokola papa moko aposenga question mama Clémentine nazoyoka monoko na yo ezotambola mingi na régulièrement wana nde elingi koloba nini régulièrement oyo tozolobela kofuta moko na zomi régulièrement ngonga nyonso elingi koloba ntango yo ozwi bozwi ekwe na maboko na yo eloko ekwe na maboko na yo yekola kobimisa moko na zomi wana obimisi ochango pembeni olobiki oyo eza ya nzambe eza ya nga te biso na yo toza bagérant ya bozwi ya nzambe toza kolo nango te kolo nango nde nzambe apesi obatela na ntango obateli alobi te lokolo obateli napesi yo 9/10 yo bombelanga kaka 1/10 mpo bombela nzambe 1/10 bien aimé 1/10 eza difficile mpo na yo tala ntango ozopotana c'est-à-dire 1/10 eza elengi kolia yango me bololo ntango ozokita na kati ya libumu ekomi bololo mpo na nini ekobotela yo bololo yo moko kosouffrir na mutu te ntango ozosouffrir nzambe azotala yo alobi tala oyo bozoba yango nde esalika aleka na konyokwama bien aimé yekola kofuta moko na zone eza ya litomba Malachie nde azolobela biso alobi tomeka nzambe na bamoko na zone mpe mabonza soki tokomona te eza defi soki tokomona te soko olingi omona soko olingi okende liboso soko olingi ofuluka soki olingi mombongo na yo emata yekola kofuta moko na zone yekola kofuta moko na zone moko na zone eza clé ya passe partout oyo koleka na koyeba kofungola nango moko na zone nyonso ozozwa yekola kofuta moko na zone ozala mopagano ozala mokristo futa
1/10 eza part ya nzambe oza musala ya loboko na nzambe nzambe akela yo na elilingi na ye et puis aordonne ofuta nga nayambi papa moko na église na tongo biso tozobima aye kokuta biso wana na ba 6h40 aexplike nga alobi asambelaka na ye te asambelaka te mais aza auditeur fidèle na biso makambo tozoteya amoni ke amikuti na kati yango aye kofuta moko na zomi na ye ya lisiko po depuis akola atikala jamais kofuta atikala jamais kopesa ayokaka ngo balobaka 1/10 ayebaka te soki ezalaka ndenge nini nzambe apambola biso alobi mama Clémentine nzambe apambola bino mpo bofungoli mémoire na nga ke soki napesi nzambe akopambola nga yango te makambo bandotambola te asambelaka na ye te ayefuta moko na zone bien aimé baégyptien bafutaki moko na zone baéthiopien babandofuta moko na zone ti lelo bafutaka 1/10 eza na bamboka oyo ebimisaka moko na zone na bango batetika ngo na Israel eza na bamboka oyo babimisaka bake kotika bien aimé soko lingo mata tozolobela mutu nyonso soko lingo mata yekola kobimisa moko na zone entreprise na yo ebimisa 1/10 okalkile montant oyo ozozwango par mois obimisi commune na yo montant oyo ezobima par mois bourgmestre obimisi 1/10 ozolia combien opesaka moko na zomi ya combien kobanda na numéro 1 ya province na biso toyekola kofuta moko na zone baautorité nyonso yekola kofuta moko na zone nzambe akoprotege mosala na yo ntango nzambe amoni intere na ye na kati na yo eza te akabeli yo ata mokolo moko te depuis okota na bokonzi wana otikala jamais kosala acte wana sala dîme de rachat kosepelaka te ke oza wana ozolia oui nzambe aza na makoki ya kobotola yo na ngonga moko na seconde moko otikali mutu pamba mpo na nini kozanga kofuta bien aimé soko ofuti nzambe akoprotege mosala na yo 1/10 eza na ba-avantage ya kofuta eza pe na ba-désavantage ya kozanga kofuta soko ofutaka te bilakeli mabe yango nde ekolanda yo ekozala partage na yo okolakelama mabe na kokota okolakelama mabe na kobima ekolo na yo ekolakelama mabe mabele na yo bisika oza ekolakelama mabe biloko yo kotia na mabele po akolona ekokola te ekolakelama mabe nyonso ya yo bien aimé ekozala modi mpo na nini ozobimisa 1/10 te yango ndalobi vous êtes frappé par la malédiction la nation tout entière c'est-à-dire mboka mobimba eza frappé na malédiction ntango malédiction eza okobanda obota bana bizengi ntango malédiction eza okokota libala kobota ekoya te ntango malédiction eza okolekana kosala mombongo moyo mata eza te ntango malédiction eza okokota libala bakovalorize yo te ntango malédiction eza okolekana koyeba koexperimente bolamu na nzambe na kati ya bomoi na yo te mpo na nini kozanga kofuta moko na zone avantage ya kofuta nzambe akoeluanye malédiction musika na yo nzambe akoeluanye bobola musika na yo nzambe akoeluanye chômage musika na yo nzambe akoeluanye bamaladie incurable musika na yo bamaladie héréditaire nzambe akoeluanye yango musika na yo akopesa eyano na likambo nyonso yoza nango ebiso bakretien tobengami kofuta koleka moko na zone c'est-à-dire na oyo
futi nandimi te mpo nzambe aza mokosi te. Nzambe azalaka nsima ya maloba na ye mpo na kokokisa. Nzambe azalaka nsima ya liloba ya basali na ye mpo na kokokisa. Nandimi te ke yo opesi nzambe epui nzambe wana abwakela yo mokongo. Probleme eza tala nanu lolenge na yo ya kofuta. Tala nanu lolenge ya kofuta. Yo opesaka kaka salaire ba avantage te. Yo ozalaka kaka par mois na yo ndomoni ke yango nde 10 ofuti yango. Lokola mama moko ekobisanga mama Clémentine nga nazoteka nayebi te ndenge nini nakokosala intérêt na nga namoni ke nabanda koboka na likelemba. Soki nazwi likelemba nde nabimisi 1/10 andiamo ya likelemba moye nabimisa 1/10 eza te. Na likelemba na yo opesaka soit 5000 francs nde ozopesa. Mais intérêt oyo ozozwa eleki 5000 francs ozomona wapo ozoyiba nzambe. Yo kanisi nzambe vraiment akosepela na yo bien aimé ozopesa likelemba 5000 mais intérêt oyo ozwaka ngo par jour eleki 5000 eleki 5000 c'est-à-dire ozolia yo komi kolia plus que 1/10 tolobela okomi kolia plus que 1/10 tango yo ozolia plus que 1/10 malédiction double malédiction ya monde kolanda yo. O bishop nanga lobaka malédiction ya ebende ya mabele bakobuka ngo epanzani ngomba bakokitisa ngo na pete epanzani mais ebende yo kobuka ngo ndenge nini. C'est-à-dire double malédiction ya monde zo s'attacher na yo pona okomi kolia plus que 1/10 opesi 1/10 muke yozi ya ebele koleka bien aimé oza frappé na double malédiction. Yango Luka on s'est racheté. Luka on s'est racheté. Okomi kolia plus que 1/10 ole yo pesa plus que 1/10 mais okomi kolia plus que 1/10 ozozwa salaire na yo na kati ya salaire wana ole obimisa 1/10 yo obimisi tamsusu 1 obimisi tamsusu 8 nde yo obimisi 2% wana yo. Bien aimé double malédiction ekotambola na yo ekokangana na yo ekosatache na yo moyetika yo eza te. Double malédiction nani yango akozala mesure ya koya kolongola soki ka nzambe te. Soki nga nalakeli yo mabe nzambe aza na makoki ya kotinda mosali mosusu koya kolongola bilakeli mabe wana. Soki papa na yo mama na yo baparent na yo balakeli yo mabe nga Clémentine Meli nana droit nana makoki ya koya kolongola bilakeli mabe wana na kosepare yo nango na pete. Mais soki nzambe nde sikoyo alakeli yo mabe nani yango ozoyiba nzambe plus que 1/10 oyibi nzambe plus que 1/10 oli yo banda kofuta koleka 1/10 mais yo ozoyiba nzambe ekoleka 1/10 oza frappé na double malédiction. Malédiction ya ebende po malédiction ya ebende ebima esengeli nde moto eya epo moto wana eya bien aimé esengeli na yo oleka na koyeba kotubela ngo ezaka dîme de rachat. Est-ce que yo okoka kofuta plus que dîme de rachat yo neti oza wana okoka kofuta ngo yango komilukela makambo te ozomibendela bilakeli mabe pamba na nzoto double malédiction ozotambola nango mosusu na loboko ya mobali bakio na katikati bazotambola na yo soko olingi oke liboso moko aleki liboso moko aleki na nsima ntango benediction ezoya emoni double malédiction wana moko liboso na yo alobi oyo amerite te ntango eleki nsima emoni yo mosusu mpe akangami na yo moyo olekana mpe bakobima wana eza te bien aimé Luka olekana koyeba kotia liloba na nzambe na mosala yango nde nzambe asepelaki enseignement oyo epesama mpo yo obima na badouble malédiction wana malédiction oyo eleki ata malédiction ya baparent
eleki ata malédiction ya famille na yo ya quartier bisika ozozala double malédiction po malédiction quartier nga na Clémentine akoya wana na déclarer maloba na kati ya quartier wana bilakeli mabe oyo elataki bato ekobima ekokende mosika mais double malédiction ya kozanga kofuta plus qu'un dixième ekokangama na yo kozanga kofuta moko na zone yango nde bakretien ya Macédoine bamoni balobi bango malgré état na bango na kotala bango boye babola ya suka me na bobola bayebaki kopesa koleka oyo bango bazalaki nango na bobola na bango bayebaki kopesa koleka oyo bango bazalaki nango yango nde kofuta moko ekoleka moko na zone naza na 20 000 francs olie nabimisa 2 000 francs nakobimisa nanga 2 000 francs te selonga Clémentine nakobimisa 4 000 francs nabimisi 6 000 francs plus que 1 dixième totala sikoyo nzambe oyo alobi mettez-moi de la sorte en épreuve soki yo komona te alobi mekanga soko komona te nzambe ye moko nde azoloba eza mutu na mokili te nzambe nde alobi nzambe ye moko nde azoloba alobi mekanga soki okomona te nzambe azolekana kweba kobeta tanga na mutu nyonso oyo akomeka ye soko omeki ye yo okomona soko omeki nzambe te moye mpe yomona eza te kofuta koleka moko na zone bakretien ya Macédoine babandaki kopesa au-delà ya oyo bango bazalaki nango soki aza na 2 hectares azwi hectare moko na ndango apesi nzambe eteni moko ya mokende yatikali nango c'est-à-dire nzambe azozwa ya ebele ye azozwa ya moke yango nde kofuta koleka moko na zone kofuta koleka moko na zone bien-aimé eza na bamibali mosusu na bandako balakisaka basi na bango salaire te na partage na mama moko mama na nga nzambe apambola ye na partage na ye alobi mama Clémentine salaire ya mobali na nga nayebi yango te nayebi te soki ekotaka ndenge nini nayebi mpe te soki ebimaka ndenge nini oyo nga nayebi eza kaka oyo akabelaka nga oyo yaka nango atie likolo ya mesa alobi mbongo na yo yango oyo yango nde nayebi me monte oyo ye azozwa nga nayebi yango te sikoyo esengeli kofuta moko na zone nakosala ndenge nini nayebi monta mobali oyo afutaka azwaka te bien-aimé omoni place 1 plus qu'un dixième ezoya kointervenir mama Clémentine osala ndenge nini nakofuta ngo ndenge nini nalobeli ye mama okoleka na kofuta plus que 1 dixième ozoya na 5 000 francs oui okofuta koleka 5 000 francs alobi explike nga mpona yeba mpona longola bobola mpona longola ndoki oyo azokota kotambola koloka libota na nga mama Clémentine explike nga nabi okofuta koleka soko bimisi babeso 100 000 francs oli obimisa 10 000 francs okobimisa 15 000 francs mpo oyebi salaire mobali wana azozwa te bien-aimé meka nanu nzambe meka ye okomona nzambe wana akosimba motema nzambe wana akosimba motema mobali wana afungoleli yo motema osituki alobeli yo makambo nyonso polele mpo nzambe nde alekaka na koba kocreye vouloir et le faire na kati ya bomo ya moto alobi motema ya mokonzi eza na maboko na ye azomema ngo bisika wapi eza okosituka ndenge kobanda kobemisela yo sekele ya motema okoyeba ngo te pona ni koleka kofuta moko na zone plus qu'un dixième ezoya kointervenir tango salaire ya mobali oyebaka ngo te oyo azokabela yo futa koleka oyo ye azopesa yo futa koleka oyo yo futaka na oyo akabeli yo soki apesaka yo 10 000 francs futa ba 2 000 2500 olobi napesi plus qu'un dixième mpona salaire ya mobali nanga
Bien-aimé, n'a pas plus qu'un dixième pour na entreprise ya mobali nanga. N'a pas plus qu'un dixième pour na musala mobali azosala na yeba ka salaire angote, na yeba ka revenu angote. Ya monde na futi koleka. Ba mama tozala éveillé. Tango mobali wana azosala te, yo leka na ko ba kosala na place na ye. Sala yango nzamba kopambola, nzamba kofungola ba porte ya bénédiction. Ya bimisaka te, mais yo bimisa. Yo pe yazo bimisa te, yo pozo bimisa te. Si bino nyonso bokopotana. Bokopotana. Kofuta koleka moko na zone. Kofuta koleka moko na zone, bien-aimé. Ekosunga yo. Soko sali makambo tozoloba awa. Soko chango na musala ekosunga yo. Bon Nzambe amoni ke olelingo nga mulai. Omi beti otungisa ozoluka wapinde ebandela likamboyo. Ebandela likambo zaka kozanga kofuta moko na zone. Lokola yo futa kite sala dim de rachat. Toza na église en diagonale na Zambéki. Musika te na peser. Soko komi wana okokuta biso tozozala wana à partir ya 7h30 toza déjà wana. Bien-aimé, eza musala onzamba pesi biso. Lokola bato babimaka bazokenda ba bureau na bango e biso pe tobimaka na tongo toye na bureau na biso. Bureau na biso nde yango église wana. Toza kokoma wana pona ko traiter makambo nyonso. Kofuta koleka moko na zone. Kofuta koleka moko na zone. Bana na yo bazwaka me bafuta ka 1/10 te. Ozo na droit ya kopesa plus que 1/10 na kati ya ndako bisika oza mama. Mobali na yo azwaka afuta kango te. Mwasi na yo azwaka afuta kate. Papa oza na obligation ya kofuta koleka. Pona nini ezande mobeko. Eza droit plus que 1/10. Tomenga ni kofuta ba chrétien Macédoine bazalaki babola ya suka. Mena bobola na bango bayebaki kofuta koleka muke oyo bango bazalaki kozwa. Na muke na nozozo ko kofuta ngotele ya ebele. Sa ebele ekolangu sayoti. Sa ebele ekolangu so osimana na ta $5,000 na maboko te. Tango ekokwe. Ndeyo ko bimisa $500 tiku. Esoko. Bandana na muke bibele biso koza fidèle na ba petite chose na mabiloko minene. Oyo zolo na mingi okobuka mingi. Sokolo ni muke okobuka muke yango yekola kolona koleka moko na zone. Na tile ke obuka pe odela ya moko na zone. Yango nzamba pambola yo bisika oza. Bien-aimé toza na église. Yaka o réparer. Yaka o bongisa vie na yo. Yaka o se séparer na bondoki o ekoti na kati ya musala na kindoki ekoti na musala kozanga kofuta moko na zone. Ekoti. Boutique na yo bakipaka te. Batala kango te. Oche biloko liboso mesa bazo kipe yango te ndemo kotanda bongo nde yozozonga. Ata mutu akoya kotuna azate. Ozoleka na nzela ata mutu akosala azalaka te. Pona ni ofuta kamoko na zomi te. Ozotambola na double malédiction. Plus que 10e. Ezosala ki otambola na double malédiction. Mutu nyonso tamba azotala olemo na yo elenge mwasi amonyo paka ya paka. Akoya ndenge. Ata mobali nzamba tinze tango ayeka liboso na bi nzambe pardon oyo te. Nzambe wate bolimbisi nzambe oyo te nzambe amérité na ngati. Pona nini double malédiction ekangami na yo. Luka ofuta plus que 1/10 ekofungolela yo bénédiction ya lola. Et puis ekosopana likolo na yo. Lola ekotika la polele likolo ya vie na yo. Lipambo lia kofuluka ekoya. Nzamba kobanda komenase oyo nyoso akotelema na nzela na yo pona kobundisa yango tolingi to bondela nzambe longo na yo. Akumisa yo. Kolotika na sanjola yo. Amen. Amen. Alléluia. Mosantu yo zali nzambe. Amen. Papa na bana yo bongwanite. Amen. Kolotika na kumisa yo. Amen. Amen. Alléluia. Na komba libota na bikite. Amen. Na komba noko na bikite o. Amen. Na biki na kombo. Amen.
Nzambe totomboli opo etoza nzambe totomboli opo etoza makasi na biso totomboli opo etoza solution ya problème na biso totomboli na tongo na lelo totomboli opo za nzambe totomboli na nzambe oyo okela kasi okelama te okela biloko ezomonana na oyo ezangi komonana bolamu pe bolingo na yo eleke nyonso ezobika eza mosala ya loboko na yo pe bolingo na yo eleke bele totomboli opo ete oza alifa na omega nani na tongo lelo totomboli opo ete oza lingenda na alona tika totombola yo totomboli opo ete oza moi kolo yo koti oyo etombwamaka na tongotongo kina masanzoli tika totombola yo na tongo lelo bolingo motema oza papa malamu bolingo ya bana nanga oza nzambe oza elonga oza bikama oza nguba na biso oza makasi na biso totomboli opo ete oza papa malamu totomboli opo ete oza lisekwa na bato totomboli opo oza nyoka na mokako totomboli opo oza nzambe topesa yo nzambe yango tokumbameli yo bolongoji na fulu na potopoto bisika tozalaki na ntina te nakomona yo totitina tika totombola yo nzambo ya bongi tika totombola yo nzambo ya bongi na tongo lelo matala yo kwe toza papa matala yo kwe toza elombe matala yo kwe oza makasi na biso solution ya baproblème na biso netolama na yo nzambe na bomoi ozotelema likolo ozosaliwe présence ya Saint-Esprit molimo santu na nzambe yenda kamba yo molimo santu na nzambe yenda mimonisa na tongo na lelo yenda konza bomoi na yo na tongo na lelo ozobisa Saint-Esprit yenda tambwisa yo na tongo na lelo yenda konza yo na tongo na lelo bisika olukaki ozwaki te Saint-Esprit azwa ya liboso ya mibale ezala yo tobondela lelo papa toye epai na yo na tongo na lelo toye epai na yo mokonzi na molimo na yo nzambe asalete epai ya bomoi na nga molimo na yo amemonisa na kati ya bomoi na nga molimo santu na yo asala na kati ya bomoi na ya nga papa molimo na yo asala odela ya makanisi ya bomoi ende ko mwasi pe mobali to saluer présence na yo to saluer nzambe na yo na yesenga présence na yo Seigneur na tongo na yo yesenga présence na yo Jésus molimo na yo asala odela ya makanisi molimo na yo amimonisa éternel notre Dieu molimo na yo azwa le devant o Jésus moma oyo eza moma mpo na yo sala mpo totatola yo na nkombo na Yesu ozokitisa moto na nzambe ekende kozikisa jeya mpe jeyanti nyonso azotelema na ntongo ya lelo to oyo atelemaki mpona kokombatre journe na yo ya lelo ozokitisa moto na nzambe ebanda kokonsume moto kouta lolo ebanda kozikisa jeyani na kotelema mpona kokanga benediction na yo na ntongo na lelo nani azotelema mpona kokombatre vi na yo sante na yo ndako na yo ministère na yo mosala na yo ozokitisa moto na nzambe ekende kokonsume tobondela lelo Jésus Christ de Nazareth nakandi kokitisa moto na yo ekita moto ekita mpona kokende kozikisa nyonso oyo atelemi mpona kombata ya bana na yo totomboli opo toza nzambe nguya ya molili eza na makoki ya kolonga baoyo yo te na nkombo na Yesu ozopesa mitindo na moi moi ezobima na tongo ntango ezongenga kaka wana ezala benediction mpo na yo kongenga ya moi engengisa lipamboli na yo oyo ewumelaki na molili kongenga ya moi ebotela yo bolamu kongenga ya moi oyo bato bakimaki yo bamona yo lobela nzambe moi ya lelo ezala moi ya benediction moi ya lelo ezala moi ya mofuluki moi ya lelo ezala moi ya kokende liboso yo oyo tu opesaki mwana moi ya lelo nzambe apesa mwana na matrice na yo mobali ekimaki yo moi ya lelo mobali ya zonga tongo ya lelo eza tongo ya
kati na kombo na Yesu. Toye pa ina yo ensemble. Donner moi. Moi ya tongo na lelo. Na ko ba kobima. Alléluia. Etango yo zo bima. Jésus. Na déclarer. Lobela moi na tongo na lelo. Yoso oyo. Alléluia, alléluia. Na ko kanga ya bo. Sama na simba yo na tongo na lelo. Na somo na etwale ko kita na kata moi. Lobela benediction yo simba na tongo na ya. Banda ko sanza yo. Banda ko sanza yo. Banda ko tikela yango. Oye sanza na papa yo bolamu. Ba déclarer tongo na lelo. Bongo ya luka ki ofakite. Tika finance ya kakosiba ya. Kokende ni mosoma na kosiba ya. Yo tongo na lelo. Pe osimbi yango. Pe okangi bomo ya papa oyo. Yango na journée ya lelo. Na ordonné yo obima. Yango yo zobima. Eza kona kopesa nyonso ya papa oyo. Eza kotika nyonso ya mama oyo babotolaki. Eza kotika nyonso ya mama oyo bombaki yango. Oyo fandelaki yango. Na ordonné yo ana kobimisa yango. Obimisa yango. Obimisa yango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na ordonné moi. Opesa liboto oyo. Nyonso bazoluka. Nyonso bazana ngo posa. Merci pour fulukisa. Na kombo na Yesu Kristo. Tobondeli pona yo Dr. Clémentine Melia Bodeli. Seigneur notre Dieu, na pusaneli yo. Na tongo lelo. Na recommander peuple congolais na maboko na yo. Christ soko kufa na croix. Ezalaki pona peuple congolais. Soko ondimaki o se faire pauvre. Ezalaki po ete peuple congolais ba s'enrichir. Soki ondimaki oleka na koyeba komema malade. Ezalaki po ete peuple congolais ba bika lobiko. Yango na recommander mboka na biso Congo na loboko na yo. Na déclarer pour na Congo. Na ordonner bolamu elanda Congo. Na fungoli bolamu na kati ya mboka oyo. Na bandi ordonner moi oyo ezobima na mboka oyo. Ebote la Congo bolamu. Na ordonner moi oyo ekobima lelo. Eleka na kweba ko fulukisa bozwi ya ba oya yo. Na déclarer moi eleka na kweba kotika nyonso oyo nguya ya molili elekaki na koba kopesa yo na tirete onyokola batu tango yo zobima lelo na yebisi yo okobanda lisuko nyokola bango te okobanda lisuko lelisa bango te yo kobotela bango bolamu yango province mobimba ya mboka na biso na déclarer komata kokende liboso pe kofuluka na ordonner bolamu eleka na koba ko accompagner ba province nyoso na présenter ba autorité nyoso ya mboka Congo na loboko na yo oyebi moko na Congo lekela bango salela bango kangola ba oyo esengeli ko kangola tombola ba oyo esengeli ko tombola fulukisa Seigneur misala nyoso ya peuple congolais bisika bazobima bazokende koluka nzambe na kotisi na nzela na bango oyo bazana ngo posa oyo bazoluka ba oyo nyoso bazobundisa na sterilité na kati ya mboka Congo na fungoli libumu nyoso oyo ekangama bambula na bambula ezokoka ko concevoir te na tongo na lelo lokola mosakoli na pesi mitindo na nguya nyonso ya sterilité oyo ekangi bomo ya mama oyo ekangi bomo ya papa oyo na ordonne yango ebima ezala musika au nom de Jésus au nom de Jésus semence oyo sperme oyo ezalaki makasi te ezalaki compatible te pona kopesa kona na tongo na lelo na bandi coordonner yango ezwa forme pe epesa semence ya malamu au nom de Jésus alliance nyonso basala na mboka Congo ke Congo ekotikala kasima Congo ekobimisa batu malamu te Congo batu bakolela Congo batu bakobungisa Congo batu bakokufela bisika nyonso bakotoke baporte ekokangama na tongo na lelo na bandi kofungola ba opportunité ya mboka oyo na fungoli ba opportunité ya ba travailleur nyonso ya mboka na fungoli ba opportunité ya ba sali na nzambe nyonso ya mboka tikete nguya ya kokangola etambola na kati ya mboka na biso
Seigneur, soutenir mikonzi ya province na biso. Mona bango, lekela bango, somba bitumba na bango. Nyonso bakosala, zala ona pona korienter. Ba généraux nyonso, ba officier supérieur nyonso, mona bango. To présenter ba fonctionnaire nyonso ya l'État, ba veuve, ba orphelin, ba prisonnier. Seigneur, les cas na etenia moko na moko kangola. To tomboli opo to kosala. Journal elo, to na posa to bikayo na simato tatola na kombo na Yesu. Amen. Vraiment to komi na suka biso le to soki awa nzamba soki te aokoba na biso. Yango numéro de téléphone après mission ko benga na 085 99 19 419 85 99 19 419 to bengi biso na 082 30 83 506 82 30 83 506 eza ba numéro tozo sela ngo pona ba appel ko benga biso na sima to kobondela nzambe pona yo pe ba numéro wana to salela kango na WhatsApp oko benga biso pe na WhatsApp et oko lekana koyeba ko cliquer na YouTube, ko cliquer Église Christ revient et chaîne na biso wana ba enseignement nyos tozo te awa ezana kati et puis na Facebook ko cliquer les amis de Bishop César lui-même ikozala wana vraiment ya litomba, c'est-à-dire Luka olekana koyeba ukota na kati ekusunga yo nzambe apambola biso nzamba sela biso bolamu yango toyebisi bana na nzambe tozana église en diagonale na nzambe vraiment yaka na 1/10 na yo yaka na 10 de rachat yaka na plus que 1/10 autoti ko enseigner ekosunga yo pote olungwa na kati ya bobola pe okoma fort riche kolangana na terme de base na biso nzamba pambola tozalaki na Dekomosi Marie Mongamekani Meli oya sali ko biso na intercession to sunga makina ndeko na biso Albert Bisisa oya komisi biso bisika uza liboso elobeli Dekomosi na mikolonyos na kombo ya Dr Clémentine Meli